Kaka na s'abonner massivement wapi? Ma référence TV, ma référence TV, ma référence TV. Esika omoni bakomi s'abonner, lisapi oyo kaka dobika, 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 bongo oyo okomi mbala moko abonné. Esili bongo te, tala ngonga wana ya mokeleke te ezali na mopanzi ya loboko na yo ya mobali. Kaka lisapi oyo dobika na ngonga wana, dobika, dobika, dobika. Nga nazoba na yo, donc nga nazoba no te. Karine, boni boye ko? Donc otamboli na yo ti ozwa te, bamela ngo ngai tia mama mosusu apapamba. Nga nazoba te, yo nde moto ya liboma. Yo nde oza liboma. Sanga na ngai te, osala na bwani. Wana soni nde ezoni sopo bakobenga nyonso na église. Yo nga abimaka nayo. Abonga susu bonga abima nana. Otamboki, otambisi na bapompage apo opianga. Osala na nga te. Zemi eza ya yo. Eza ya nga te. Eza ya yo. Ta Karine. Walipoma eza moto wana mpe fioto fioto. Tala kosala na bimiso mwana na bimisa ngai. Ya zemi na nga te osala. Bimisa ngai. Ofunda partout, eza zemi na nga te. Eza ya yo. Nga nazoba na yo te, Karine. Tala Karine, komona nga mwana moke te, takomona nga mwana moke te. Yo kobambela nga lomo ya monene ya nga te. Karine, obebisa ndoka vi na nga. Nasali komona mwana namonaka yo te. Combien de mois nga Yves namonaka yo te? Karine, Karine, yoka nanu te. Karine, banda novembre nga namonaka osutela mpe yoka mbongo bana. Boni boye ko, Karine? Te, yebisanga sikoyo, so eza ya nani? Yo olukilanga mobali oyo. Yo oza mwana moke. Aba nga naza mwa moke. Yo oza mwana moke. Ye vi na nga basipanaka na église mpo na yo bana naza nanga esimbaka te. Ketala kaka nga naza na mwa moke. Luka motu atie ozemi koya koambrie ngai te. Vi na nga ekoma boye mpo na yo, Karine, kosala nga bavantique te. Eza ya ngai te. Nga naza zoba teke oyo kobambela. Papa, papa Lianda, papa Lianda, mama. Ya semi mosusu. Mama Marie, boka ngai yo mama, mwana mwasi oyo akenda na ye, akenda wi, mwana monaka ye te. Aye mama moko zemi na ngai ya 6 mois ya na sens. Eza ya yo. Alomba kuna. Papa, eza ngai te. Papa Lianda, mama Marie, zemi moso ngai ewukola te liboso nzambe natiaki yango. Toza na tie zemi yango, na supporte yango. Deuxième zemi natie lisusu nga moko, na supporte yango. To natie to deuxième, ye akende ye libela. Soki nga nasala ndeni abeti 8 mois, tongo na nga na ye te. Nsanja boni? 8 mois. Nsanja mwambe. Oui, sikoyo zemi oza oyo ya 6 mois. Sikoyo moto atiango ngai, asema natiaki yango. Ya 6 mois. Ya yoti, ya yoti. Ngai mai te, 8 mois nga na ye. Kosaka na ngai te. 8 mois, 6 mois. Kosaka na ngai te. Mama mwa moke te. Zemi eza 6 mois. Ana raison. Zemi eza 6 mois. Zemi eza 8 mois. Zemi na yoti. Ezanga ndenge nini? Sala calcul bien ya mwa. 6 mois. Zemi eza abi ya 6 mois. Zemi ya 6 mois. Bamona ye te 8 mois. 6 mois 8 ekotikala 2. 2 wana ya absence. 6 ya infection. Mwana na ye, il faut ezala te, il faut ezala. Alongba kuna 6 mois, zemi ya yo, ya yo. Zemi na ye, ya ye. Ya ye, ya ye. Ya ye te. Mama Marie Jeanne. Zela mama, loba mwasi ya sike. Ngai naza me ngai nabota bafifi bolili minusi bana na ngai na bagera kisoka bamama takitongo yo na ye eza lokola bansanza oyo Kolise Ndongo la patrona ndenge akendaki Mpoto, eza bansanja wana bozali 8 mois. 8 mois. Ngai mpe nasolaka na Kolise Ndongo te. 8 mois bomonani te. Ya ye na jemi ya nsanja 8, 6 mois. 6 mois. Sika frère Lianja, yo nini boye? Ezalaki déjà. Sema kozala 8 mois, sema kozala 8 mois. Oyo 8 mois. Monike likuta. Yo opesa bokutanaka na ye. Natinaki mona kioka, tomona nga na ye te, nga namonaka yo te. Na nkombo ya Nzambe oyo tozambelaka, soki oza moto ya Nzambe te, okokufa na yo na jemi na yo. Bokutana na ye mokoni? Nga nayebi ke tokutana na ye te, tozala na ye, tozalazala. Amoni sika olobi te tokutana na ye te, kasi tozalazala. Kasi jour asuka tozalaka na ye, après amona na suta koma otiela mbongo na. Sika zemi yango eza ya 6 mois. Zemi eza ya diacre te, ye moko azoa jemi ya moto. Zemi eza ya 6 mois te, bamwana te 8 mois te, ya ye te. Ya ye te, moto na toloba na ya ye te. Mama, yo oza moto mabe, nalakela mabe. Jemi wana soki ezali ya yekola. Ngai nazongi na église nayebisa mobikisi. Ah! Olapa église. Oyebisa mobikisi. Ngai moko kutu nde naokende Jemi na ye. Ye moko oyebisa mobikisi. Ngai moko naokende. Eza ya ye, eza ya ye. Moto mabe mama. Bongo te. Ojui jemi na yo te okosaka moto. Ah. Kenza ye eukola abali yo te na zemi nanu ya Levi alakaki akomona libotano amoni bango te. Levi boni elekisi. Ah, petit Levi. Elekisi. Igandi hein. Ay mama oyo te bala mosusu. Elekisi. Yango namonaka eukola biloko ya mindele alingaka te aniakutaka kaka bokoko. Aniakutaka kaka bokoko. Sika te iva te susu mosusu. Hein? Azobeta biso na handicap. Amonanaka te. Amonanaka te. Aya be atiyake atiyake. Amonanaka na ye te. Ayaka be atiyake atiyake. Tala, tala yeyo. Osala nzambe ye wana. Yaka. Yaka akomi fashion. Lapa etonga oyo, oyo ekomi soni. Nini? Osakana nga to banga na yesa nini? Yo olingaki nini? Ebima ye na makanisi, libumu ekosaka te. Libumu na yo mobali ekoki kokosa kasi ya mwasi te. Yo mona deja libumu ya mwasi ebuki lokuta. Abengo wapi? Abengo wapi? Opekisi yaya na etonga. Opekisi yaya na etonga. Boye sika okoloba nini? Ngai moto nasengaka ya mpe pasi. Kovanda nga na kovanda wapi? Lianza, zwela ye, tika zwa kiti wana. Naboyi na nga botondisela ngai etonga, naboyi, naboyi. Okoya kotondisa ebonga etonga ya tata. Bikisi mwana balo ya komi criminel. Bikisi mwana Yves oyo akomi criminel. Mwana bato boye okozwa ye kotia ezemi mibale mpo na nini eyokola okozwa nini ntango okotia bazemi okozwa nini kasi bana eza nini bana nde assurance sika yo moto bakotelaka na eglise otelaka bato mokolo na mokolo sika komi kotela bazemi bolikambo nini mwana moto okozwa kotia bazemi lokola lokola bitili te olie nguba lelo na butu olie nguba na ntongo te abotaka kasi kobota te eza nini Diake yukola mwana bato pe uto tia te mwana na kate yo kenda. Amonanaka te mama banda kenda. Ah yo pe tika yo pe tika. Oboyaki te mpo na nini? Bamonaka te sema kote nini? Kaka buwe kote. Boni boye. Tokei mama ale koti lelo amonana. Eh. Azoningana. Mwana azoningana kata. Yo pe yo pe na etongo wana mona kote yo. Yo. Abe likambo moko bajongelaka likambo moko mobikisa aloba ah, ah, tata biso tokanisaki levi ekoki bobakisi lisusu nini po bobakisi nani nayebi te kombo nani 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 abaki na ngai mokolo akopesa mwana ngo kombo nani ezali nani bon ngai nayebi te mobikisi ngai fo bapesaka ba suspension eukola ata kichakachaka na etonga kosimba te Okoya kaka ovandi oyoki mateya esili osimbi nzela ozongi ndako na mabota na yo deja okomi kosala oyokisi ngai soni. Abima kende papa. Mokambi liyanza na etonga makambo ya boye babenganaka te. Akoya na ye ye akokoma kaka moto ya ban. Merci. Ayoki mateya asimbi nzela akei. Merci. Nayoka ye asimbi ata kichakachaka te na ye mwasi na ye oyo nazali koloba mokumbi zemi. Allez. Levi, botema bakenda. Bakenda na tata na bino ekolo. Yo yaka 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 ekodim dimanche. Ye azali na ye mwanzi ayebi na ye likambo te. Bakende te mama. Bakende. Yoya yoya kaka be mayanga nizima yango ojongi. Oyo ezali mpenza koyokisa nkombo ya tata soni. Ndenge tozwaka mabonza mekolo nyonso te tokaboli mwa ndambo ndambo oyo tata apesaka biso yo okozwa na yo te. Eza mokolo te obola. Kotiaka bazemi lokola boye kopi oza mokambi monene na kati ya eglise. Et puis nani diacre. Eza kitoko te, eza respect te. Bato bako bakotaka yo mama Titi François bato batabila Yves asali likambo boni mama colonel. Abi te likambo Yves asalaki boye. Mama Titi Zola. Mama Titi Zola. Oyo ya fondation la grâce. Mwasi colonel. Colonel. Abi te mais moko Yves ye diacre akotenga na ndako. Be bazemi. Eyokola amoni. Na yo. Tango moto olobi te yo diacre do temaka liboso ya bato. Zalaka exemple. Sika eh zalaka exemple. Nyonso comprendre. Nyonso wana yo moko yebo yo na ngi naloba. Eza nini? Kasi eza malamu te bamona te yo diacre. Na kopisa de bor oyo to 4 bor moko na famille ya mwasi wana mpe biso tokei na pasteur na biso nyonso dadi tokei kuna na mobikisi. Ekosala nini? Abe yo otia jemi mpe eya kokoma na mato ya mobikisi. Ngai nayoki mabe, mabe oyo ngai nayoki. Nzambe na lela Elvese sans Elysée mama na Medino Sembadi asepeli te. Amoni te ah tata eukola mokolo boye aseye na eglise mpe asala makambo ya bongo ya tindika ba. Mama toza bato. Aza moto aza nzoto. Oza nzoto. Eza te nde bo sanction nde bo komi komi siko esclave ya nzoto. Oza moto. Yo nzoto ekumbi yo te. Nayebi nde komela nga te naza moto. Bible elobi la charge est faible mais l'esprit est bien disposé. Soki nakweyisami eza teke bino bandeko nanga fo bobomba ngai. Te, yo ebongaki otelemisa molimo na yo ngwi mpo bana mike loko ba beni paquet atelemisi esprit na ye aza na Etats-Unis kuna alobi na kotia nano demi te natanga nano classe mpe yo boye. Bible dit fait l'impudicité. Nga nakima te. Soki omoni mwasi boye akoyakima mbango, tika ye mbango bana mbango. Etonga nalingi lisusu komona yo te. Kende. Osali soni. Osali soni. Eh, okofukamela kaka tata. Ngai te. Osali makambo ya soni. Ebongi na yo lisusu te ozala na etonga. Nyonso nateyaki yo wapi yango? Monguna nini akosaki yo? Elengi na yo moko ozokosela monguna makambo. Mobikisi, ngai nalobaki na porte soki omoni okofuye publicité te lota ndembo eh. Motofi bato otekaka yango bisika nyonso na bana oyo batambwisa desa ojui motofi osali nini olati obeti ba kasi ye molimo na ye ezalaki pete. Obikisi ngai navandaki na paka juma mpono imika kasi okojwa ngai na erreur teke toyoka te nasalaki zemi kuna mpo nini nayebi makambo na ngai nasala makambo na ngai te sika ye na age na ye be boye lisusu na age oyo ya ye otia zemi ya kotala te. Solo esengeli suspension na moto oyo asali makambo ya boye na etonga kovandisa ye na ndako. Ozomona yango nini? Soki asali boye na mwasi osali yango na nani? Mbala moko mobikisi bibo elobi soki moto ayamboli masumu na ye tokosala nini? Moye tobwaka ye eza te mpo eza bemba na yango. Mobikisi ngai lokola mere na kati ya etonga yo limbisa ye na nkombo ya pere na mere na molimo mosantu. Alimbisa ye me bato na biso soki bamoni alimbisi ye. Likambo nini yo oza moto te yo okendaka mpaka juma wana. Lianza azoloba makambo ya solo. Semi ya ndomba ya na eglise ekomaka nini? Ndomba atizi ye ndomba mbele momba ndomba ya eglise ndomba atizi. Soki tolimbisi ye kaka na pete ekozala lomingo mosusu toye basi nyonso mabumu ekovimba lokola dansi ya nyoka longo. Ekozala bongo te aza mokolo te ayebi ntina ya likambo te ndenge ayoki nsoni boye ya kondima lisusu. Bati état major zemi pali biki moko na kaka kola boyoki moto bala mwa zemi yango. Botia ye maboko. Totia ye maboko. Basusu bakanisaka nzoto ezali ya maseki. Maseki te. Basusu bakanisaka nzoto eza ya kosekana. Maseka te. Nzoto yo. Nzoto yo. Batela yango misamba ngo yo ezali nzoto ya Nzambe o. Otika baiya e ekokola nango na samame. Tika baiya o ekokola nango na samame. Wana nini batika, wana nini batika ekopola. Amanga.